Te, naomona bino mbale clair te, ndiye bosala ba yeux de jeu. Bon, nayebisa bino, oyo petit nanga ayelanga ba plan na mikolo, ayelanga batafu moko ezosuka te. Na miniti oteki disque. Yango moko. O déjà petit, faux petit. Kambanga nono oloba onda aza boye, mobali nanga bima na ye. De Master Beat. Yonga boye te, nandimaki me koya nde na préservatif olongo nango bisika outi oyo nango ntina ndako na nga. Par là, tu veux me dire quoi? C'est juste quand nayi prêt. Tu étais prêt. Ok, c'est bon, là je n'en discover. Apesanga chance nango, kasi pianga notice nango, po eloko eloko nyonso ezala na notice. Pianga notice, natanga notice nango, bisiko eza interdit na bisiko eza interdit te. Après c'est bon. Nayi soda ntango wana bocharge na munduki. Ocharge na munduki no bien, kasi orate te. En tout cas, soda lelo obeta babale perdu. Zana elo sachet. Vanda papa. Zela mwana. Chasse boye, fo eza boye ke wapi? Tenoki. Boye okendeli wapi? Oh, osorti entrée yango. Nakufa mitalata, Nzambe otanga likolo, tala. Oluka oza na bango na répétant no basili. Omasanga libala, napesa mbongo, Nzambe. Kosamaka moke. Bébé, limbisanga na vraiment nakoso te, nga kosa te, nayima na makanisi te nanga nasala mabe, me mvua mopepe mo boyelenga na litoi yani ange mo bisinga mpo na nini wana mwasi na ndako eloko mosali, peut-être osala mabe moko nesi yelo na bando latino déjà préservatif na yo. Te wana nana ntango nakomi pembeni. Osali préservatif pembeni. Merci. Nakufi. Ok. Nakufi, nakufa, nakufa na levier oti likambo nano kufa. Mama, pardon, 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 ça moto. Mais Mimi, tu es ma femme, my wife, my life, my earth, my darling, my earth, my sweet, my love. Muyibi, ntango muyibi ngai bamoninga ne muyibi, muyibi. Oyibaka mpana moninga na moyibi okesiko okebe na tuni yo. Critique de Master Beat. Kamwa mongana nga adebisaka nga baplan, baplan mpenza boye bu napesi bino biloko moko ya bazeke te, ocomprendre? Mukarame, mukarame, oswanga mabe boye ndenge. Swanga relax. Mwa mwasi mwa akoti. Nga longwe. Osopi. Nga longwe. Pesa mbongo avobima. Nga longwe. Osopi. Amwe kaka kete yango eza mabe. Osopi essence. Oswanga ndika boye ndeni. Bocha, bocha, bochelo mwa 20, bochelo mwa 20 na compte na 20 nini? $20. Opanza na boye. Yo nini? Bambongo ebele ebele kuti osimba ba 1000, ba 2000. Te, naomona bino mbale clair te, ndiye bosala ba yeux de jeu. Boma yo. Bon, nazawa. Nayebisa bino, oyo petit nanga. Ayelaka nga ba plan mais mikolo oyelanga batafu moko ezozwa te. Ah, na miniti oteki disque. Eh, yango nga moko. Po déjà petit, faux petit. Ah, c'est. Kambanga non non loba. Ona aza boye mobali nanga bima na ye. Ayokanga lisano esila na lisano chaba. Na i. Lisano evida na lisano. Petit elo te eh mama Kongo. Mwinda ngolo. Nga eli bino kop. Couleur ya mbonza ya couleur ye la couleur ya 32. Noir nga eli bino kop. Kop nga eli bino. Babi bino bomba jo na nga. Jo na yo. Malembe. Baoya kamuna. Nayebisaki yo. Loka fini te. Faut obenda yango. Kamuna ezwi. Ngai bino ba fou. Nga komisi bino ba base na nga. Babi jo na ngai. Jo na nga Pierrot. Ayaka na momi moko boye atelesi boye télévision écran plasma. Anga lelo mwa bongeti boye. Zeno. Oh. Eh. Sikoyo bino base petiaka ba plan awa. Bino boye petanga machambre azala so cuisine salle de bain na ye boye yaki fwandende moko boye elala. Ola petit. Na bien. Petit na u télé cité mais ya ndenge. Mama Tina Nkwani. Jo na nga perdre. Acho de sikoyo. Bagya. Yo de ngai oh yo oh ah. Oyo olola dalo wana américain kutu américain. Bon en fait nana alola mai kuna. Nana nga américaine te, moi je suis femme mariée puis roba nanga na mbongo. Babi mboka na mboka ezala na ba principe nango, ko faut kota na terrain, faut zala mobimba. Eh, faut zala mobimba. Nayebi stratégie ndenge esalaka. Esalaka pasi komona ke jo moko boye azotriche moi mwasi akotriche nga na boye yo boavue momi mais teba babangi ekota yo. Yo liboma na mutu na yo nyama mbesoko zero yo yo mais na ndenge mpenza ya jean basket mwa mini oya mpenza na terrain ochamwe yango nayebeke so nakoti botaosinanga chamwa te te alongo ba alliance nalongoli tout mpo nakota na terrain mome moyibi so alinga ya aotya gargu aoya te ke oyo bamoni eyuma mobwe te mame na bachabwala mpenza baselembau ne grandi mabele mame siko jo triche nga na telesi moko boye yuma yango bino ba banganda noir nakoya na bino zigida te akizengi kisi bapesaka bango wana na biloko yango moni efungola nsima Fungo yo mama fungola ye te bopecho na leki yo na nsima. Fungola ye na meme sere nayebeke so aye boye bino ka nde ozalaka kaka biloko bongo fa kosignale nga na nga nakanga bongo balingi babima te bazobima na ye kasi ye moko omoni mobali na mobali wa moto asota oyebi ye moko moto abenda mwana ye moko ma moto akobenda mwana na tibako. Oyeba jone bato obeta masasi ata babale perdu bino obete kaka elo mobo ya mwana ngondo etanso basokola. Kizengi. Echo wana leki yo nde na leki yo nde. Echo evunda. Olala wala. Dodo bena dodo wa. Eh. Eh. Yo eh. Pecho abimi vina ngamona tali vina pecho vina. C'est bon, nasepeli kosala connaissance. Leki yo ndima ba petika ignorance. Okeba kofi onga solo babele site. Okeba. Matete. Semba eza. Kuto mono yo. Usona roi oji. Au Seigneur Matobi. Métier de Master Beat. Dondo za noeno kauta kari. Mene etala mbidenda. Mais c'est normal. Hein? Te, combien kizengi te? Bien de Karine Bilengi. Eh. Mais écoute, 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 tu comprends rien. Écoute. Tu vois l'histoire d'amour, hein? Kolinga Mutu, eza, eza, eza très compliqué. Peut-être tu vas mal digérer. Je l'aime et puis nalingaki nazala ye et je l'adore. Non, mais c'est quoi ça? Pas me toucher. Olema nani Karine Kizengi. Olandelaki nini yango? Qu'est-ce que tu veux? Nsima na kaka. Yango ndo obenga Karine Bilengi. Non, faut pas dire ça. Écoute, écoute. Kolobaka nsima na kaka to néglige yango. Aza nango. Il faut arrêter de dire ça. S'il te plaît, tu peux tourner un peu. Nga nde na nini kasi? Mais natala, baloka natala. Natala. Na nango nga mpe na nango. Jamais. Jamais. Yanga mpe yango oyo omona te. Te, te, oza nango, c'est bon. Mais Karine. Nga alingako. Bilengi, aza nango boye ta. Écoute Karine, Karine ayaki zengi. Eh biso binga nde nafanda lelo po mo panda mona ki zengi ya Karine. Kasi moi je préfère ça. Yo mosusu ozala neke ozwi okende yo omoni Karine. Nde avanda akozwa biloko na atika na mapapa bazolo. Olingi sikoyo nini? Nga alingi yo. Olinga? Napi nde na boye napesa na nga tokosakeli mwa ya mbonbon tolongo na biso. Napesi yo mbongo. E problème te mais ezalaka mbala liboso te koye kobanda okontinue nango eleki nango. Bah attends, écoute, je te dirai un truc. T'es belle, hein. Je te jure, t'es belle, t'as la Merci. taille. T'es formidable. Est-ce qu'on olobi bien? Na Monaco, je viens là, à tout moment, na Koti, na Moni Ozawana. Obetanga bakarapoani. Non, question karaté. Question de longa lukaka ozala monte. Excuse-moi. Kidaku daku. Tu connais la danse de Wenge Musica? Oh, ce qu'on a nango boye. Te, yakuna c'est bon. Wana yo ba ivoirien le lolo. Ngala ba kida kidaku daku. Et kidaku daku ba côté de la côte. Tu vois le mouvement? Elle bouge pas trop. Karine Anatika. Arrête ça. Tika distraction maman. Tika. Non, ça va, nalinga ke c'est bon. Moi avec Karine. Nde oza na bakunda nga nga mo air na mona ko nde na. Kizengi maleko na kidaku daku. Omona sikoyo mabe yango. Ah, ozala mayaka mozala kingo te. C'est ça. Tu es belle hein? Mais ozangi yango. Yesu aza nango. Aza motema, aza mystique mabe. Est-ce que komo emilie nga? Na emilie yo te, na emilie yo te. Non, non, oloba no na se boyoka mabe. Akizengi maza nango. Eh! Te yokumisa kizengi liboso na nga nde yo. Te nakomisi te limbisaka kodengaza nga su te. So na ye naka mpona Karine. Eh. Bilengi. Tika nasala bilengi ya Karine c'est tout. Je peux dégager maman. Okende. Naozela yayo ya boye. Tunanga na posano te. Nini maman, nini? Nini? Kolonga ata moko te. Eh, naosusu na miso ya bato, arrête ça. Lelo kaya na biso ata gratuit kasi. Po nga nga Maman, maman, gratuité dia. Kibe asala ngo mpo na école. Eloko felo ozo. Naza na posa nango te maman, no bakotisa yango te na yango te na gouvernement. Omona Karine aza ya nini yango? Aza nango. Ebele eloko ya nsima wana mpenza kaka nde yango wana. Eza kitoko boye. Nalinga yango. Yo sabote nga mpona Karine. Na sabote yo te mais je t'aime pas. Betty de Master Beat. Tata na ngai, omoni ngai nazoyoka mpasi, mpasi oyo nayoki mpo na yo te, kasi ntango mwasi na yo ayaki awa oyo kotangwa, mwasi na yo atangwi atangwi, kasi ngai sansi naza mpe mere oyo te, moye nabimisa yo na mpasa eyali te. Eh, omoni otobinaka nini? Telefone mama nde WhatsApp mama. Yo otolanda ngai? Te mama. Ah. Mwasi atombwe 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 alobi ngai na mobali na ngai oyo akomeka keye ejongi ngai nakabaka mbongo kasi mobali te alobi alobi awa ngai nakitisi ye ngai nabi mama mobali na ye aza na mosawa te na karme ye na karme ye na karme ye kasi songi songi ta balokatele na ngai songi songi ngai nalingi maseki na bango te na ntango oyaka awa mbote kopisaka bango te talaka awa mpo ngai nde moto nazoyamba yo bongo te tata Bongo mama, mama, omoni likambo na yeli awa. Eh. D'abord nasengi bolimbisi ya parce Eh. que omoni mambo esalamaki Eh. nayoki yango bien te. Ah. Mama nga alingaka nalingaka Karine makasi. Ah. Nga mane naza boye mama. Ata songi songi songo tobo Nani mama? Bango bana kuna. Ah, nganse ngai. Mama yo nazoloba. Yote, eh. Omoni naza boye. Eh. Nakofuta, nazofuta. So senga. Ozofuta amande? Oui, nafuta, funa futa amande parce que moni mambo esalami eza propre te. Eza nde bebisa bolingo na Karine. Eh, bongi na amande tata na ngai. Ye naza nga kozonga na ndako Bongi boye. na amande, eh. Nzambe otala likolo mama nakei na ndako na yebisi ebima. Nazoki Karine nakoti. Parce que nga na mobali, mobali moto adesida. Yo olingi ye te? Nalinga Karine mama. Ah. Mobali moto Olingi ye adesida, mpenza. mobali sobi nalingi ye, nalingi sobi yo te yo te. Eza Mobali na te toi. olingi ye mpo na emunenge. Hein? Olingi ye mpo na emunenge. Munenge. Te ngonga mosi Yango te te mama. Munenge olingi Te mpona ngo te mama, olingi mpona ngo ye- te. Mpona ngo te. Ema bolingo mo motema. mpo moto mosusu akamona wana nandi ye mpe edendaka sa basi Eh, mbango. te ngama nga te mama ngama Ah. ngama te. Ah. Ngama alingaka ye na solo. Ya solo. Eh, nga Karine Kasi bande bakamba emunenge. bakanisa bango nsu ngai bango Eh, te. emunenge, eh. Te. Ngai nalinga Karine, yo nalingi tozala bien, to continuer bien. Eh. Ba bêtises oyo asalaki awa, même nani mwasi na nga asalaki, mami ou mwasi na nga, fille wana asalaki, naolinga ngo te. Mwasi na yo te, boza na moko te. Na mwa abenge fille wana. Ah. Nga namonaki motu moko, eh. Ambre fille na nga. Bonjour papa. Bazopesa yo mbote te. Epai na Ta Pero. Eh, Zuba. Tala mayele te boye ndenge nini? Kwani ozo changer te? Oza Isau boye ndenge nini? Kwani ozoteka kibukurutu na yo? Nateki nani? Oteki. Mama azaka boye te. Leki na ngai nani oyo ngai nateki bokulutu. Tala ye moto afandi wana. Toza na elasi moko. Ah, aza bokilo, aza Aza mwana. bokilo nani? Aza mwana te. Papa na ye mpona nasola mpona nini? Osola na nani? Adi osola mpona kosengaka bolimbisi na oyo eleka. Bolimbisi epai nani? Te mpona bêtise ya mwasi na nga kosala. Eh, soki mwasi na ye asali bêtise, ye moto osenga bolimbisi, obie mwasi na ye moto akosenga bolimbisi. Mwasi akose. Oh. Joba. Binga zuwa. Yaka kizengi. Yo poza libolole. Papa nayebisa mwana moko nayebi te soki MC eko déranger. Mpo namona ekende na oya boye nakoya bongo te. Oyo ngai. Amande ezalaka Ngai naomona naotala mama naotala namona mwasi nanga abebisa nga fille nanga abebisa vie nanga. Osalaka te. Nasala. Osala wapi? Aza na yaza azali. Bref Mobutu. Mwana oyo alingaka aza mwana na ngai Mobutu alingaka aza nde tata na bino. Kali nzanga azaka kuzala ngai. Eh Mbutu. Pierrot ngai na ndo ba nzanga. Pierrot Dombasi nzanga. Ngai mpe nazalaka. Ah yo zaka nini? Ozaka mwanzo Mbutu wapi? Kaka mwanzo Mbutu te. Mobutu kasi mama na bino moto abotaka ngai pasi. Mama Kasi mama abuti. Mama aboti bino. Yo tabotola ah mbutu ah yo tabotolaka. Boza mbanda mama. Ah ngai nabetaka mama na bino. Na mama mama oyo mama atikali. Kamoni. Kasi soki ozali mbanda mama na bango apesa so mbongo ndenge nini? Eza problème te. Ngai mama makala de eleka na. Bakoyaka ngai mpo na matata. Nazalaka mpe mwasi ya tata kabe le père. Mama sifa wana amoni nazongisa motema mpo na tata oyo kasi naye kozongisa motema na moto ya pauvre. Ah, maman, c'est la vie. Ngai nazalaki mwasi ya baprésident. Ah, c'est la vie. Maman, peka ko esala bien. Comme ça, maman, kimia ezala. Kimia ezali. Eh, kimia ezali tata. Kimia ezali. Nalobi oyo opesi ya ye obela biso. Papa boyo osola nini osola nga te. Te tusola. Te mpo namoni ntango nayaki ya papa namoni otiki okipe nga te. Te tusola tusola. Papa nga alinga Karine. Nayebi papa ndenge ye ndenge ye mema ye pasi olingo mema ye savude na ye. Savude. Akendaka na ye. Oyo olingi obakisela biso awa. Ozaka boye nini mwasi azaka lokuta mbongo boye. Papa nabakiseli oyo. Oya Ya yo papa. Oya nga. Nakobakisa. Merci hein. Akende bien. Okele nzanga mobali oyo mpenza alinga Karine. Alingi alingi Karine. Oyebi kinajokamwa mpenza alinga Karine. Kokamwa te bimisa. Bimisa tosangisa. Bimisa tosangisa te. Pesa ngai moto nasalaka programme. Programme nini? Nazolinga nasala boye omoni sa wana vanda na sa wana sekati toti provisoire. Sekati mosusu yo opesi oyo yo jwa be 20 otya na posi 30 pisa awa mpona nakokende libongo nasombi mwa mbisi mwa mbinjo na mwa mayebo. Mbisi ya nani? Na mafuta ya mbila. Ya nani? Ya provisoire ya ndako. Provisoire ya nani? Ntango atiki mbongo wana alobi yo osala provisoire. Bongo yo osala mbongo boye nini? Yo ndo ozali okoso yo ndo osala moyibi ta miso ruzi bongo yo moko. Ndumba. Yo kaka osalaki ndumba mpo baloka te. Oyebi ya na lisese moko bakolo balobaka kolia na mwasi kolia na ndoki. Nga mosiko mwasi nakomi na point moko ya komonaka kolia vraiment na mwasi ya kolia na ndoki. Ah, nga moko mwasi na comprendre yango vraiment ke kolia na mwasi. Kolia ndoki. Mama na bazonkio. Mais terme ba mibali balobaka tu olia na mwasi olia na ndoki. Sikoyo nga mwasi. Sikoyo olia na nani? Na mwasi susu. Ndoki wana nani nga? Nde ndoki. Ndoki. Ndoki wana nga. Ndoki. Oyeba te nde tovanda tomela biloko tozala ba grand chor. Ah, na bimi. Yeah, vie ezalaka compliqué. Oyebi na kutani na problème moko. Moto moko oyebisanga likambo oyeke na mimoni yuma na mimoni mbendre ngoto bobo vraiment yolela. Ah! Mabe tosala na mokili efutamaka na se. Ba biloko omeli so elingi yo te zwa pongi lala ko yas. Ah non lala so te. Na place oloba loba ba ebele ebele. Mama na veille. Tina koma na point ya likambo bisika na koma. Ah, ekenge moko nakomi nango. Nga mpe na ba méchant fort bato basanga ba mabe nga mpe nakoma wa ekenge fort. Po moto ovanda na ye oyeba te nani akosala mabe. Awa ba poison mpe kipa to ye msuka na kiti pas la. Eza poison te. Namona okotoma maboko mala biso ba trompe. Tiens, moi soki tosenga mabe na obimisa ngo ba trompe na maboko na nga. Wana obeta liso ndenge okuta na obimisa moto ba trompe hein. Ah. Eh bien ko. Siko moto oyo mpe azalaka mayele ayebi ke akuta na moto oyo obimisi ba trompe ye mpe fois esko na ndenge nsima mabe moko. Nalingi sikoyo kosalela. Abeti na. Kuwa shima. Te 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 nalingi sikoyo kosala. Nde tobeta yango sikoyo na judo. Te nga nalingi kosala ma likambo na ma ba preuve oyo bato baloba tangible. Kotisi mo ka. Eh. Yes. Eh, nga ma nalinga ba preuve. Épreuve. Épreuve vraiment tangible. Mpo nasala motu fo nazala na konini te na motu na ngai ya kimiabome motu na ndenge nini sikomesa bilo na ye ti omele eningisanga motu pardon eh, yango okomi gouverneur de la ville oyo to ministre batieli biso pardon ngai nao raisonne naa mposa nalia fufu na bouillon, un bon bouillon nake na bar na meli bière na choke choke na biso beta ba masolo mo ba histoire totanga yango na classe yaya yo mwasi okoyeba yango oza mama leki ya mobali nango ofili eh, na oyeba okomi mama leki tata mwasi elongwe tati oyo mama leki ta biloko omele otianga na trouble mpo ye nde azala mama leki ya mo tata mwasi otianga na trouble mwasi ya libala azalaka biyokayoka te bilobaloba te mwasi ya libala atalaka be ndako na ye nayoki nini mama tikanga ko mama oyo tikanga osolola no lokola tant que mutu eh. tozalaka ne na palais sikoyo nga na opeso biloko opesa neti piken piken toke oyo nde moto alingi piken agite bondeni o nga na agite nde moto agite mpo nga avai nanga kimia na ye toconstate bilo nanga bando olobela bamakambo ezanga ntina amwasi ya libala ye azwa sani tiela nga nalia fufu nalali pongi nga na ye tobaya biloko nango olobisa lobisa ye ebele o oyeba komona nga Eh, nayebi yes. Ye mpe bakombo na nga Oyebaka source ya famille. Nga mpe foyeba source ya famille. Nga lokwa. Eh, eh nga ungenda. Oyebi ungenda elakisi na ekibo konji. Ungenda wa mokonji. Lelo mako. Eh. So na obengana bino na ndako na obengana bino. Eh. Bino bobengana mpe ya na lala libanda babengana nga na Brazzaville na beta inane libanda ya ya sapenya mpe na continue olala libanda. Nde tokotuna nawa. Nde tokotuna nawa. Losambo ya iminite opesi biyano ya pakebo nayeba te pwa nini osali nga ngolue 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 oyembisi nga nzembo asike ngolue Mosaka otanga makila azimbaki elamba ngolue Mimi asengi mwana akozwa mokolo nini ye Yawe Ana asengaki mwana apesaki Samuel ngolue Mimi asengi mwana Nzambe epesanga mwana ye Ngolue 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 Oyembisi nga nzembo ya sike Snele Losambo ya iminite opesi biye oluka nini yango juste obanda nao na chambre oye na salon obandi boye oluka nini oyo nyonso eza nango tika nao bafacture ya Snele eya obunga pamba zongisa no oluka nini oyo biloko nyonso ya nini omona te mosala document très important, je te dis chérie. Soki nabungisi yango nakozwa problème na mosala, s'il te plaît. Omoni document moko te nasaki yango nini nini na fard mwa jaune nakotisi yango na Mais yo olali awa te te oye na tongo te banda okende mosala ozongi ngo kaka na tongo awa te. Te nalobi ya mosusu peut-être avant nabima pona pona ye mpe na réunion tosali ba 2 heures le temps ba 2 heures tokabwana baninga. Te nga naza na problème te nayebi soki kaka peut-être o se rappeler place olalaki so olalaki na ndako ya mutu to na te so olalaki na mosala. Tosali ba 2 heures nga mona vanda baninga na tovandi biso ba 2 heures tosisi. Kasi nga mona etika role ti role ti na yango nga nango oyoka kombo ne te. Yesu obenge ye sikoyo Pierrot abosani ye na ndako. Pierrot vanda na raisonner bien bisika ozala ye lobi na ndenge ya mabe te papa. En tout cas awa mpenza naluki ba document mosala na moni te. Eh, yango nalobi comme eza très important papa. Eh, vandisa esprit na yo bien lelo komela te lelo te ko bouger te. Osala mutu akuti kwa. Ata ko zelo na même important musala na biki document musala eza très important. Na tsango na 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 ménage ba kuti. Leo. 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 Na leo. Na leo. Obaka leo kwa. Pierrot. Nalingaka bongo te. Raisonner non bien bisika. Nga abimi naza ba réunion moko. Maman bima te parce que moi j'ai déposé des documents ici. Eza très important. Eh. Na musala baozela ngo. Ka ndenge mpe bavandi baozela nga. Ale nabengi bango na expliquer bango ke mobali na nga oluka document. Wana eza nango ba album na biso ya kala ya popo pole ya tobalana. Biso obalana ba sera popo poti. Au moins to garder yango. Tikala lukonga moko. Balinga bato koma otinda na fichier. Biso obalana popo poto wana album. Place olalaki nde obosani. Nalalaki wapi? Nalalaki wapi? Kwana te nalalaki wapi? Mpo mpo nalalaki wapi? Olalaki na mutu. Naye na baninga toyina tokabana na bango nake na tiki tiki bango na zoi nalalaka. Na butu butu na ye natinda kaka miao ti ba 2h30 3h ti na ye boye na biso nzela bakangi na baluki su ti kuna na ye na 3h katano ye na koti 4h ti okomi na 5h luka esika olalaki pardon awa eza te. But na ngai ya retraite oyo, c'était juste ya kotuna quelle est la volonté de Dieu par rapport ya mariage na biso. Est-ce que tu es la femme qu'il faut mpo na nga? Et j'ai été surpris pendant la retraite, le message eye kobima par rapport ya libota na yo. Et pendant que nous prions, Dieu m'a révélé qu'il y a une activité démoniaque oyo esalamaka na kati ya lupangu na bino. Et votre parcelle est devenue monde pandémonium. Le monde pandémonium, na sens strict na yango, c'est un monde ou un lieu, un endroit où le diable ya quartier oyo tobengaka bandoki, les principautés, eza esika oyo bayaka kosangana mpona kodétruire quartier, commune et surtout bato oyo bazovivre na kati ya parcelle wana. Et succès, je vis un papa aza mokolo na troisième âge et puis une maman aza vraiment maman. Et ntango namoni nazalaki vraiment na maîtrise te, natuni Nzambe eloko oyo elakisi nini, vision oyo elakisi nini. Et na continuité ya prière, moko ba prophète na biso aye kozwa prophétie, alobi ke mwasi oyo yo osengage na ye, mama na ye na locataire na bango nde basangisaki ndoki mpo babebisa bana nyonso. Namoni kizengi ya mobali, namoni mama nini olobi? Mama na yo. Mama obotanga? Oui. S'il te plaît, est-ce que vraiment impose oyeba message opesi nga, soki esala nga ndenge nini, soki esala nga ndenge nini? C'est pour cela nabengi yo tosola na motema kokita. Babi tout ce qui est révélé est condamné. Donc na lupango na bino ti ba jeunes baza ko évoluer te. Et quand tu me disais mibali nyonso to oyo okutana na bango na vie bakimako kaka, bazalaka porté disparu. Or eza envoûtement oyo mama na bino atia envoûta bino na papa na bino na ndeko no ya mwasi olobaka na ngai ke o non, ndeko na nga wana azala lokola motu ndeti ndeti. Donc tout ça eza misala ya mama na bino. Succès, il faut opasser na délivrance, kende solola na papa. Parce que tu sais que papa ondimaka na mambo sans preuve. Oyo mo olobi beke baza déjà na envoûtement, siko kondima ngai. Pour que ezala bien, ngai na yo tokota retraite. Et prière oyo tokosala eza ke Nzambe aprédispose motema ya papa le jour où okoyebisa ye andima mpo azwa conscience aleka na délivrance. C'est ça. Bible eyebisi ngai, si tu crois, tu seras sauvé, toi et ta famille. Donc cela veut dire, pour que ta famille soit sauvée, tu dois annoncer la bonne nouvelle à ta famille. Kasi oyebi ke nayoka mpasi kaka te mpo mama aza ndoki, me nayoka mpasi nde nalingela mama na biso, et puis nde ye mpe asala assemblée ya kolinga biso, ya se soucier mpo na Karine. Omona mpe mama azoka mpasi, mwana akomi boye ndeni, me nzoka nde eza ye moko. Est-ce que oyeba place naza? Bébé, c'est bon. Nzambe aza juste, alingaki kaka okutana na nzela na nga, yo okotisa délivrance na famille na bino. Omoni, le diable est malin et rusé. Ayaka na elongi ya meme pour que asala makambo oyo oyo boyeba te ke ye moto aosala yango. Tosalela Nzambe. Tokoma wana mona expliquer chef. Tokoma musike tokoma wapi? Tokutana chef. Okutana na chef. Pero omoni ba bêtises mosusu osalaka même Bible eloba il y a un temps pour tout. Eh Pierrot. Donc bato bavandi na réunion chef ye moko numéro 1 avandi wana et puis bazobenga monsieur Ndombas azoyamba te na téléphone. Na téléphone otaki bapele manke ya chef te omoni yango te. Document ezomonana te. Document ezomonana te. Ça sert à rien yo pe o se présenter kuna na bureau parce que chef ndenge aza déjà a révoqué yo déjà. Non. Je te dis vrai. Papa, oyo eza perte ya temps ozosala oyo pour te dire vrai chef de a révoqué yo déjà. Ayebisi ngai que plus jamais amona soki donc soki o se présenter kuna papa pe révocation parce que oratie marché moko boye oyo ye moko afandaki azalaki kozela yango. Soki nde abeso présenter nani o se présenter kuna oloba nini? Que chef kende boye. Zela Rolls, tu es mon ami, tu es mon frère. Papa, n'est pas chef. Il va me révoquer ou bien a révoquer. Papa, tant que réunion esili, chef ye moko atiki nanu bapaya bakende, avandisi biso. Alobi Pierrot namona susu lokolo ne na bureau te. Na révoquer ye donc plus jamais namona lokolo ne na bureau oyo. Nasali neti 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 ano chef asisa koloba et puis na abimi akomokende na voiture nalandi nasololi na ye. Ayebisi ngai plus jamais amona susu te. Parce que naye na document. Tu vois, nous nazwi mwana na Karine na ye, naye na document, natia yango wapi po totraîner butu mobimba Karine. Na passé temps nyonso na Karine. Alors nayebisa Karine ke tika nga nakende nanu, nasala nini boye moko asanga ba jeux moko po tozala na ye kaka. Sikoyo document ntango nabimai na yango, natika na ndako te, so ala ndako nalobaka Mimi. Mais naye na Karine. Sikoyo document ebungi naloba nini? Sikoyo dis-moi. Non, mosala ebebi, c'est ça, ebebi. Tu sais, Pierrot. C'est quoi ça? Non, non, tu sais, laisse-moi parler, s'il vous plaît. Tu sais, soki la dona a se présenter awa baomonake mwana mwasi e soki batali mingi baomonake mwasi sikoyo oyebisa nga zwa nano finga na so mpe Karine tie nano awa Pierrot mokili ekokaka ke yo obimaka na Karine et puis batala mpe Karine yango nani mwasi monene bongo liboma nayebi te mwana wana asokolaka abrosaka osupportaka ndenge nini asokola te pone moto monene boza soli te eza ndenge non non asokolaka oza motema makasi mpona kosupporte mwasi ya monene bongo nano liboma nayebi te akosala ba deux semaines asokolaka te mais ye ozalaka na ye oyebi no te oyebi te oyebi te tika ngapelebisa yo sentiment oyo ya 5 minutes wana. Activez dès maintenant cette cloche de notification pour votre abonnement et consommez sans modération.